Bosambi Sami ya Augustin Matata na Cour constitutionnelle pona misolo mizala ki ya parc agroalimentaire ya Bukanga Lonzo bopusami pona mokolo ya le 8 novembre. Inspection générale ya finance et fundaka ministre wa yambo ya kala ya RDC pona bopengwisi misolo koleka million tuku mwambe ya ba dollar. Denika dimana bato basusu batiami na kotambwisa biro ya seni misalami ya kobongisa maponami. Bakokota omosala lobi. Président Félix Tshisekedi andimi Denika dima bomo kambi ya seni ata nungu ezali ngambo ya Senkope SCC lokola bayi la muka FCC na Moïse Katumbi. Onu ekondima kopesa maboko na maponami ya ekolo Congo démocratique soki mbula matari asengi yango elobi utobeni kalaka mokambi molandi ya ONU Jean-Pierre Lacroix. Bakambi ba police na Uganda balobi bobeti ba explosif moko mokolo ya mposo na nord ya Kampala ezalaki ekela ya badongolo meso. Moto moko akufaki pe mingi bazokaki.